Mbote lisusu bande ko balandia to comme wapi mbote bande kaka sumbalesa oba kozela bongo arrivé le 20 oyo koinda kuna na Katanga arrivé à mwana mboka Moïse Katumbi leader ya Lamuka to porte-parole ya 3 mois oyo ya Lamuka oyo ko diriger bande ko nyonso Lamuka lelo oyo to solo makambo etali santé boyebi mutu solo makambo ya santé ya mboka biso Congo to ya mela rabino mingi to yebisa rabino ndeko nyonso oyo a couvrir na domaine na ye congolais nyonso na makanisa malamu mboka na biso kene liboso biso to comme wapi to za toujours simanaye na wana lelo to yambela bino ba JFM service to yambela bino ba docteur Mogijo nzambe akuna domaine lo poso JFM azana domaine na ye ya ba agence olingelo ko comme Kinshasa to Kinshasa kende na poto ndenge pe bisa bino bon mana matadi échanger et comment awa na Kinshasa soki po lingi bandaka malamu ndeko na biso James Kuna Johannesburg azali lelo to yambela bino docteur Kabe nazama kambo etali santé temple mbote ndeko nani ndeko na bino oyo akendaka na mbona ka $500 depuis lelo avec réseaux sociaux na te ndeko nani wana oyo Johannesburg wana ti lelo na mona ka fait des sociétés merci bandeko na répondre ndeko na bino ndenge asa mesana batuna kamituna mais bando solo zana ko sona ngai c'est le temple du roi Salomon Zamba Sadungolo en tant que maison docteur Kabe to sola masolo nyonso bandeko abela SS bandeko ya sida bandeko tuberculose 16 bandeko maladie nyonso incurable oyo ezana kata Congo na monde oyo tambolaka docteur Kabe lelo oyo to ko solola ba congolais nyonso ba fandi ba fongoli miso ba ko tala docteur Kabe tangu yo sala musala na yo sala wana maladie nini oyo c'est compliqué yo topé oyo nano ko sala te obandi ko sala boy compliqué le bitende ko zonga o na ko kokati c'est le temple du roi Salomon Zamba Sadungolo ndeko na yebisaki yo ke maladie incurable en général vraiment ezana traitement mais sauf la mort mutoko kufa pona ngai soki mutoko kufi pona ngai na mona keza problème ya Nzambe soki kufeza botu na Nzambe mais soki eza pona santé il faut te défendre bande ko na biso et donc on a yebisaka yo bande soki mona zo belobela ba maladie incurable ke maladie incurable en général et belé ba yeba kaka VH mais VH eza lokola mayi ya komela donc on a un témoignage à partir à Lyon donc on a venu à moi ouais ça pour mes insuffisance rénale et puis na VH après c'est un témoignage nous voyons pas VH sarcoïdose besoin de ce canine ndeko insuffisance rénale des maladies incurables ce qu'on est bien goûté et puis tout type de cancer besoin guérir partout na yebi sakabino boye avant na lobibino na yebi tela ko na lobandeli mbala na mbala botambola suki sanga na lobiteke yakamba na moke pa temple du roi Salomon mutu nyonso akobela wazana bokolo na nzoto temple bi avoya pa na ye kenena na hôpital kenena ba tadi patisa mususu soki omoni ke bakoki yo te nde oye pa na ye do ye sentir ya suka tambola ozaki blanche au mata jaune orange ti vert marron yeske au sentir noir c'est ça temple na lobi tambola otika na maladie na o banda ko benga maladie comme ya yo maladie na nga yo na sali 30 ans ezala ya yo mais tambola o moni ke o suki sanga temple eza sentir ya suka ndeko eza sentir ya suka lokola ndeko na bino pendant 16 ans kenda ki Bruxelles kenda na Belgique mama wana moyo mono ya prometali ya cancer du col utérin pendant 16 ans. Et que compliqué vraiment na 8 ans oyo et salier bisala ça chaque jour makile zobi makak chaque jour est-ce que maman sali constat 8 ans makile kata na kate ndeko na ngai est-ce que za makile ya nyamobe ya bato c'est le temple du roi Salomon Zamba Sadungolo avant osakani na nyati na kayindeko OK osakani na nyati oya zana miso amon oya zana matoi ayoka na lobi boye cancer du col utérin ndeko mama oyo tala makambo meske na yebisaka bino
Depuis ton bandana nabino, na loba nabino ke boy. Œuvre ne tombera jamais. C'est œuvre l'esprit. Et ça te que mutu fulani mutu moko songolo pakalo après ça ka biloko te. Maman oya se retrouve pour la casse sur le terrain. Ma clé katani ba 8 ans wana tojongo na une semaine de pack. Tango zobela, ce qui va se constater que na une semaine na ba pareil on société. Ce qui va se constater que non ozana malade songolo pakala. Non, yaka avant ko elanga na ebembe tendeko. Ok, tika ete tolanda ba témoignage oyo biso moko tokitaki kuna e yakate biso moko lisu ko lisu tokitaki na bureau d'Ortel Kabé bolanda quelques témoignages ko nego zwa kuna totalisa bino ndenge le kaka et pas d'Ortel Kabé. Awa tozana centre ya docteur Kabé. Nini maki pas d'Ortel Kabé? Na yaki awa na cancer ya col. Donc cancer ya col utérin. Au salon mbula boni. Nasali 8 ans mais hémorragie ezobima kaka. Sikoyo basali ngai opération ya myome makila esili te ezobima kaka. Sikoyo na yaki awa nazwika kisi mokolo moko bidon moko ya kisi na meli kaka makila wana ekatani nyonso ata moko ezobima te. Ok, au salon 8 ans. Tant on y pas d'hôtel Kabé, c'est comme mokolo mbala ozuka kisi mbala moko. Mbala moko. Makila nyonso sini. Esi. Lelo, 4e jour ya kisi na. Lelo eza une semaine ya kisi. Au senti ce qu'on est. Naza bien. Naza na nzoto makasi. Azoyoka ta eloko moko. Docteur Kabé apesi yo mbongo boyoka osala témoignage oyo to makambo ko euta na motema na mama oza na guérir ya solo. Pour sentir la sana aventure te. Makambo ezouta na motema na nga ndenge na banda koyoka ndenge na zolo. Bandeko nyonso baza na col utérin lokola yo bazalaki na ndenge yo ozalaki nango. Message nyonso opesa bango siko. Bazobela bacancer baya koto oyo lobiko ezali. Tango melaki kisi docteur Kabé apesi yo lobi elekaki ndenge nini? Te namoni kamwa changement ezali. Kana mokolo moko papa zane papa est-ce que boyeba na docteur Kabé zambala ya liboso nga nayebi ete nani namoni ete nani lobi tango balobaki na nini epa ndeko ya les airs nde naye komeka namoni donc ndenge apesa oka mbala moko namoni changement ezali. Bon bato bazo hésiter sur comment c'est opesa ba mutu nyonso na place lobi ezalaka il faut abaya komeka pe. Bon, ngai maître Bachale naza ko confirmer lobi na kutana ki na docteur apesa ngai kisi naza ki na habitude ya kozana ba mission fréquente donc tout moko na ko suba même ata 7 8 fois mais lelo na lali donc na ko suba ka na tongo et puis alors dans mon changement naza na ko lima que vraiment dans ba kisi musona ba pesinga te na jour bon je sais je par la foi je suis déjà est-ce que ba mozo ko ça parce que ba ndeko bazo na bino par na lobi dans l'âge nanga 65 ans naza un grand maître à karaté donc je peux pas dire n'importe quoi na bato donc mozo besoin sur le jour moko a changement côté qu'est-ce que je peux dire dans le but qu'il y a un changement déjà alors on a dit que les âmes ça bato bazo hésiter kasi baya en tout cas baya pas docteur Kabé baya pas docteur Kabé na Kabambara en tout cas vraiment bah comment on a vraiment le beau dans Zambie nalandaki mercredi na butu oui pas de coléser ningi bala baki bakinyo baya awaza en discal 5 box bon 4 baya wana ende yango wana donc yibo waso katutima tongo etani na bengi pe docteur na APC ozwaki ye moko ta ko bengi na téléphone tango ye amoni ye moko be moni ye moko ye yo afandi donc makambala baki ya soso yo kuta na ye moko yango nde na ye kokuta ye donc basingo pe mbongo te ya tétima osengi mbongo te kaka fishi basali fishi esili mbongo basengi te nalandaki papa Kabé na ndeko Eliezer baza kolobaka bazosoigne yango mpe nde ngai na ye po te nazwa mpe bakisi nayoka ndenge nini ekosala komosana donc ye nandaki mpe mbela ne baleke bango ya docteur Kabé eza lokuta mpe ya solo eza ya solo mpona moni bato ebele na hôpital basengi mpe mbongo te na malade basengi mbongo te ntango yo moni docteur Kabé namoni docteur Kabé bokutani na ye na bino bokutani tokutani na ye tosololi ayebisi ngai kaka nazwa bakisi parce que makambo oyo alobaki na télévision na oyo moni eza yango bielo akosi eza ya solo mpona moni bato ebele bavandi na hôpital mpe bato témoigne kaka ke azobekisi onabelaka
hernie discale. Discale. Est-ce que tu n'as pas docteur Kabi, mais on va la télévision de ce brouillé à traiter nos gratuitement. À Sali à Moto, à Sali à Moti. Oui, c'est fait, salarié. Parce que mon traitement. Non, c'est un peu. Habiter sur Avoya, avec le traitement pour cette enseignant, on a bien offert. Hernie discale offert. Bah, nous devons hésiter, on va se dire, mais message, nous allons faire ça. Bon, non, il dit ça. Bango Baya, Kola. On a eu peine aux autres traitements. Aí, você também vai eu montei uma volume que mana para o suba é belé então na eu kimbela wana passe na gina mbongo te na kimbela wana na yaki na tongo ya jeudi passe que na já mo mercredi zai écoute na babutu tant de quel désert à lobby ko sunga bandeko bazana mbongo te bazo pe ko bela malade wana ya habité nazo senga baya 555 malade nyonso baza nango na kosunga bango ndenge nayaki na ntongo wana bayambaki ngai mpe ntango bayambi ngai nakomi awa vraiment docteur asenga mbongo te apeselaki ngai kisi mokolo ya samedi namelaki ntango namelaki samedi nakei na butu nasubi nazali kosuba ba 3 fois me nasubi kaka mbala moko yango wana naye namoni ke kisi wana so namonaki ezalaki eloko te ta mosusu mbelenge naya te mais le quoi namoni ke esengeli na évoluer komela kisi wana kino vraiment na ozonga bien donc c'est que résultat malamu ezali résultat ezali ba bazo hésiter bazo casque de tête bazo kosa message nous on opesa ba message na opesa bango eza ke kisi nyonso soki oye oza mwana nzambe liboso fo bondela so obondeli omeli kisi nzambe akosala na kisi wana okozala guéri mwana obofai na ye azali na problème nini aza na problème ya kokwea maladie ya ndenge bozwi bakisa docteur Kabe esali ndenge changement ezali azokoya lisusu te bazokontinue kokoya kaka ntango azwi baproduit ya papa docteur Kabe abeli lisusu te mais befe emonani ete abandi kosanza bunda butu moi na baporte mpona akende toilette donc dégagement total changement total bandeko ngai maladi ya mwana oyo nasaleli yango à peu près 25 ans namonaka te esika na okende na minganga ya leta bazokoka yango te okende wapi nabebisi bambongo ebele yango wana boya koexperimente eloko bendinga awa nazalaki na ndako nazokobela namoni nafunguli televizio namoni bazobenga awa kweli kabambar kweni ya bukasa kabambar bukasa docteur moko aza wana ngai lokola naumilaki na maladi nalobi koma maladi nini eumelaki na oyo ozomona babenga yango nini yango tozomona babenga yango nini baloba na nga o hernie ya mokongo sikoyo natali na televizio namoni papa paster alobi nakoyi bokasa yango wana nayaki jour nakomaki awa ntuka nayaki na pasi naza mpe na eloko oyo bapesanga na hôpital centenaire kuna akankoko eza nini elamba bweni babenga yango nini oyo eza ceinture soko nayoki pasi nalada mais est-ce que na niveau de comme nango lelo olata yango soute bon sikoyo nazolata yango mingi te nazolata yango te parce que kisi oyo nameli banda jour kisi oyo emeli wapi na nameli awa na docteur Kabe alors nazomona malamu ye namoni mokongo sikoyo malamu. Merci bandeko balandi ya tokomo bouti kolanda série de témoignages bouti kolanda ba tuberculose bouti kolanda docteur Kabe tango salaka babiloko oyo salaka oyo est-ce que bozo rappelle bitumbe salaka te maladie maladie démoniaque salaka te ka maladie nyoso salaka ba nzete to ngusu so sambela bato. Merci Didier Kuku. Merci Ndeko Eliezer, merci monde. Merci Mokele.
La personne de la Binombote, en tant que député national. Zamba Pambo le Binondeko. Merci Didier Koukou. Trésor le Zolo. Manix. De la Binomos. À mon épée, va vendre, Bango va répondre à la régie. Merci Bango pour la régie. Zamba Pambo le Noakas. Bonjour Makassi. Naloba na bino mutuna domaine na ye. Okoti yanga na kocha panzi likolo. Okoti panzi likolo. Na kocha yo panzi likolo. Okokatende kuna ba maladi ngana solo bena. Ya ona tuni yo. Ba maladi mususu. Okoya kosuka ndije kuna hémorroïde ndeko. Oh. Oyo ngana solo bena dobike maladie incurable en général. Okoti na nzere nanga kosuka na hémorroïde ndeko. Ma roya pa na so bikisa. Oh, na yebisa bino ke limbisa pona maloba na ngai ba ndeko na ngai mosusu jour moko tokutana kana ndeko na ngai vraiment collègue na ngai oya na maladi moko yo pe osali ba pratique na esimbi te mais ngai na sali ya ngai esimbi ndeko na bino akema na nga bongo tilelo oh ndeko tika biloko wana en tant que vous appelez docteur entendu mais keba oyo za monde akina ozolanda na loba na bino boye temple eza raison. Maladie tout oyo nalobi na bino maladie na politique ya kana hémorroïde te nalobi boye naza docteur hémorroïde te ndeko nalobela kapona incurable bomona kat boyoki ndeko Obama wana guti ko pesa témoignage naza na posa oyo si la kate cirrhose de foie cancer du foie tumeur cérébrale oyo ya mutu bandeko cancer du sang, cancer du col utérin, boza et sécanine, cancer des seins, cancer des os, boza et sécanine, na lekisi madoba, bosuki sangayit, depuis moi na mobalo ya komi kono bosuki sangayit ndeko. Ulcère gastrite ndeko nangai. Estomac komi ba pota, eloko eza nango te, vertigo, muto za pe za mwindo komi tashi pembe. Hein? Muto zaraka bongo ndeko. Mais bon ce que sangati. Cancer d'intestin. Na lobi boye cancer d'intestin et le kozate. Cancer de l'anis. Tout type de cancer. Boza guéri partout. Messager ken de monde babimba. Ochetembe suki sangai. OK. Na lobi boye. Ozana ndeko na bino. Azana kindo akosanza yango. Temple eza ceinture ya suka. Pratique eza makasi par rapport à la théorie. Est-ce que ba traiter comme mutu bongo, mutu zo bele mutu. Oyebi ki sili no ko pesa pour yo ko bala. Est-ce que ça normal? Na lo bakala bino eza te que est-ce que ba diabétique boza esekani arthrose. Arthrose boza esekani bande kuna gai. Okobuka na pambata. Hernie discale. Nkongo yango ane zo bendan. Ba espace yango ane tekani. Boza esekani. Boyoka kinde kuna bino mukongo ya merci mukongo ya njoko yena ngana biloko wana ndeko azoya ngana bato azoya nande kuna bino moko merci bandoko ya poto monde entier na pesi bino mbote pour la confiance boyeba ke bandeko na bino bazana kisasa bazo se retrouver semaine bino mukongo ya njoko zamba pambula yo tala na lelo premièrement ozongele na musala na yo ndeko zamba pesi yo makasi awo eza pratique oyo ngai na yebi ke non soki na pesio boyo naza nango sire. OK, table. Oyeba siko ndenge ntango zo baza pratique oui. Ndiene oyeba ke oyo eza SS oyo eza diabète. Oyeba ngoni ozela ba pareil tu osala ba examen on ndene oyeba ke eza maladie boy. Merci ndeko na ngai, merci DJ Kuku na ndengana biso boye ndeko. Malgré ba pareil biso toza nango te na yebi saka yo boye. Avant ya okende ko loba ke soutenir nga yo moko telema na yo moko mi soutenir na ba pareil so na tokozwango na musa tozo sala o lokola ke za vérité tokozomba pareil so matériel so tokozomba ngonde ko nanga siko na loba kango ke na sens ke lokola toza ba matériel wana za na toza na ngote to tinda ka bande nanga ke bokende na bande na biso na lesino occidental soki ba sala examen ba trouver que oza na maladie songolo pakala yaka tokosa tout possible to défendre ndeko na biso wana na loba na yo boye ndeko na ngai soutien ya liboso ezana neza yo nga yo na ngai balo yo zo ba wana eza soutien soko yebi yango te
sikoyo il faudrait que nazala sir na makambo ngai moko nazosala parce que ngai moko soki natelemi ngai moko te moyen na yo mpe nani ndide moyen ondima te ke docteur kaba azosala mosala ekozala te parce que lelo ça fait une année et demie est-ce que poni tozosala boye nani est-ce que poni tozokontinue ti lelo mpo na vérité siko matériel eza ke biso moko tokosuba matériel wana ozolana soki ke ndeko moko azali mpona tosengi soutien te toza na posa ke bandeko base retrouver soki ke mosala ezokende malamu yango moko ekosuba biloko wana nebi tozola nanga makambo sikoyo toyebisaka bandeko boye basala mosala nzambe apambola bango mais soki ke okei na hôpital moko songolo pakala batrouve ke oza na maladi songolo pakala yakopesa biso baresultat lokola bandeko na biso bautaki na Hollande wana akopesa bino témoignage ya sarcoïdose mwana mwatali mwana mwasi wana kovimba nzoto mobimba alobi ke te papa lelo ça fait 5 jours a se retrouver sarcoïdose esili alobi ke eza nini osali bato eza bakisubi eza nini nayebisi bango eza banzeto nzambe akela ngai na mokili oui eza banzeto nzambe akela na mokili mais yo olobaki okoma kosala kindoki moto azala kindoki yo kolongola kindoki so kindoki yango kolongola na banzete to osambelaka bato parce que kindoki ezali koza esprit yo sikoyo na banzete kobimisa yango ndenge nini ndeko merci ndeko nazopose yo question me namoni ekolekela yo est ce que oyebi pasteur ngai nazotuna mituna yo explike bandeko balanda biso mais ngai nazotuna est ce que oyebi kosala nzambe pasteur oyo ateyaka bato oyebi ye répondre ngati mpona répondre mpe lisusu eza baquestion ngai mpe nazoteya parce que nazoteya bato nalobi ke est ce que oyebi pasteur bapasteur bazalaka mpona nini mpona koyebisa bato botika makambo eza mabe oyo eza malamu komela masanga te kosalaki ndumba te eza péché boye na boye yeba lelo c'est le temple du roi Salomon nzambe asalongo en tant que maison yeba ke kobanda lelo simba na yango na litoyi ndeko ndoki mpe lisusu aza mpe na bacondition aliaka oyo te amelaka oyo te bacondition wana bayebi yango te biso nde bato bayebi yango eza secret soki asakani napesi ya kisi napesi mai ya nzete wana ozola na ngai asakani napesi ye ameli yango tala libono ngai nazobisa yo yango nde nayebisaka bato richesse eza na mboka oyo Congo lokola kindoki eza te ntango yo kobetaka masolo wana temple bakoki koyela yango bango ata 30 ese okokosilisa mama mboka te nayebi soki bandoki yo ndenge oza wana osambelaka nzambe na ngai esalaki ndokamo na ngai te me ngai nasambelaka nzambe na ngai ndokamo na ngai ngai tokutana c'est le temple du roi Salomon nzambe asalungolo nabangaka ndoki te yo osambelaka nzambe na ngai ndokamo na ngai te boye na boye mpo na kosala nini eza kolakisa est ce que osambelaka te me ngai nasambelaka nzambe na ngai na ndoki tokutana bokutana ndenge nini alanda ngai aloka ngai abebisa misala mais moyen abebisa misala eza te parce que mpo na kodestabilize ye ndeko c'est le temple du roi Salomon nzambe asalungolo en tant que maison merci ndeko nayebisaki bino ke tokutanaki na ndeko na biso moko chef coutumier ayebisi maison ubemeke nawuti mosika ntango namoni yo mosika na ye nawuti be nani mojimai na ye mpo natala yo c'est vrai tosala mosala alobi ke ndoki aza na mosala na ye akokoka na yo te topesi ye bakisi esili eza bacondition nde toteyaka nde paster ateyaka ngai mpe nayebi ndenge nini akodestabilize bandoki eza mai ya nzete nzambe asali ngai bikamu est ce que natya nzambe liboso est ce que oyokaka na si nalobi jour moko ke démon te nalobaka nzambe na ngai yo nde moto oyebi démon ndeko docteur kabe alakisi face nalobi mami naki ndoki malade eza spirituel yaka awa na temple ya eza capacité ya kodélivrer dans na banzete oyo bandoki na bato malade mabe bamelaka te yayebi yango akopesa ndeko azwi délivrance totale docteur temple du roi Salomon tokokoma bongo na suka bandeko bakolanda biso so balingi bazwa yo bakozwa yo na nzela nini e place nini oyo bakoki kozwa yo oyo bureau na yo ezali merci toza na commune de Kinshasa sur l'avenue Kabamba numéro 59 croisement Bokassa
soki oye okutana na temple du roi Salomon Zamba Salongolo. C'est le temple du roi Salomon Zamba Salongolo. Vraiment, bandek oya tuberculose au 16. Bandek boso buka na pamba pona nini. Hein? Maladie andeka santa F. Obuka ni mukoye kumi poussière. Bon, boso ki sagayit. Malobele ki boyende. Boza isekanini Thomas. Saint Thomas, vous êtes invité chez Dr Kabé, c'est temple du roi Salomon. Nalobaka na bino boye. Ozena tembe suki sangai. Mais Thomas boza wapi? Ba yebise nalobi Thomas ba yebisa ki yake Jésus a sekwe. Alobi ke lukuta. Pona yeba ke Jésus a sekwe, il faut nakende kocha misapi na kata cicatrice ya Jésus. Mwana mobalo wana zamba pambo na yepe de susu. Thomas. Tala mwana mobalo wana na force ayebi ke mudo ya zamu tabikamu. Azui di susu makasi ya kokende kocha misapi. Mais yope oyebi ke non nalobi makasi mais cha misapi. Hein? Naloba na bi eza sentir ya suka na banga ka mutu te a part ensemble. Mokeleza ya nzambe. Merci de Kweleze. Merci député national. Avant kaide di bosonde. Bosonga ce matin de kunangai. Tango na mwana ka susu ozala susu na kiti oyo te. Vraiment na zela kuna sengo makasi. Sokende kuna bino zokende di boso e bo soutenir ye. Ezataka yo atika leseka moko ti mukolo nini ndeko. Temple na sina ndima nanga o nazo sala. Nando ko hôtel menanga uzana nini ndeko na musala ozazo sala. Boni vesina. Oh merci ndeko nangai. Merci sinangongo bidongo biaka finga. Wana Xavier nangai en tant que maison. Asa que toi sans problème en tant que vient de 90 ans. OK, to komina suka bandeko nyosu. O balingaka mingi kolanda Dr Kabé o pe bazala malade na mata ba kolanda biso sikoyo nini ya sika ba produit no kotisi ya sika o ba de ko zwa o yo nan baila o nan balanda yo te o balukaka yo nini ba produit nini ya sika ko zwa malade nini pe o yo salisa nanu lelo oyo o découvrir ba kisi na ngote mais ozui balanda aussi bazolanda siko eloko na koyebisa yo merci bandeko ya poto bandeko na ngai balobi boye ndeko na ngai mabale ezokufa biso na poto pona film tozana makasi te na ndako mais eloko na koyebisa bandeko ezalaka ke pona koyebisa bango ke boyeba ke produit tobengaka film shikoto wana ezalaka ke mwana mobala atikala ye moko na mbeto ezataka okomi na bavoyage lelo nazoke na Londres yo vanda na France mosala etika azaka na France nazoke na Londres okomi lelo na ndako uti Londres te il faut nake na Autriche okomi muta bavoyage yaka bozwa fimbu shikote mama Véronique aza déjà na Paris mama Véronique tweet shikote bana mibali mwana mwasi oyo pe lisusu di Congo na Irlande bo shikote bato bo shikote bana mibali mikolo eza fimbu shikote mikolo eza shikote osakani na nyikio yango et puis bana basi pe lisusu système pondaise bibota système pondaise. C'est pour cela nalobaka bongo naza sûr bandeko na bino mikolo yo bazaka Dr Kabé lelo badefo ki ngai secrétaire mais badefo bino bandi bali badefo bino badefo kata soki badefo yo eza mabe atake shukota soki eleki yo mais kotamu na wana mabe kata temple du roi Salomon to ben na suka to tondi yo botondi Dr Kabé. Merci. OK, bolani Dr Kabé lelo abimisi secret na ye alobi ya linga ndoka lokaye donc bandoki nyos place ozali donc sentir asuka na bino emonani donc ndeko nyosu wazana molimo ba mfutima wana boyeba Dr Kabé guérison za total to envoutana lelo to suki wana alobi so o envoûté yeba ko envoûté yo donc ye a comme des chefs ya bilimo wana donc ndoki nyosu temple du roi Salomon ko zela bino poza o mérite délivrance tika ete kimi ya nzambe ezela maboti na bino to kutela moko malobi